Robino mundi bazana pema kobongisa ngai. Robino. Naya epana yo. Soki na zwa mbongo yebele. Eza $40. Ah! Toke yi matie boshe. Ah! Robino. Naya epana yo. Soki na zwa mbongo yebele. Botu na ba journaliste news ya YouTube ya television. Journaliste nini o ya toucha $200 par Robino Mundibu. Ah! Pat- eh! De la magie. Ah! Yo benganga un grand. Yo ni magage un jour mwana obino bolobaga soit disant ino sibia mangaga fali. Lelo abenyo na copité. Ah! Lelo abenyo na copité et pesu vertige o ekolo babilo bela na télévision banana bana musique nanu musicien mon côté ya mboka o que ça soit za grand nana bengisa nga cop. On manquait déjà fali respect. Ah! On manquait déjà fali respect. Chomi, tu as bon gâté l'orchestre wana pakistanais Robino Mundibu za mutema mabe. Ah! Chomi, tu as bon gâté l'orchestre na za mutema mabe. Papa, na raté ma kamwebele. Te yebi sangai. Mboka nini ya grave so mema ba musicien na yo. Na ko yebi sa innocent mama rebo. So ki kope yebo benga lisusu jeune garçon o te ya malobebele bele. Papa, biloko zwi akoloba na lolendo na ko sukisa yo. Nga na za munoko fulu. Na za munoko salité munoko na nge lumbaka solo. Robino zo benga nga un grand. Papa, bokangi nga passeport. Ngana ke no singa fali pardon pour na visa Angola. Ah, quel visa? Lelo nana ba Turquie na passeport nga nana ba Dubai. Angola ni nyonga na nyeki ya nga memangai. Angola o yemo ko misisi ake na avion. Ba travailleur na ye ba misisi na ye ba ke na bus. Et puis bis sangone mitu ka ba nzete ba mati likolo. Soki bete ki tono ba kufa ki. Ah! Robino, ko bongisa ngai te. Pardon. Bongisa libota na yo. Robino. Bongisa ba danseuse na yo. Nana ye na orchestre na yo. Ba danseuse baza na santé malonga te. Ah! Ba danseuse no baza salité. À l'époque biso tozo ke ne ba répétio ya Jibe. Tozo ke ne ba répétio ya Wera. Yaya. Oteli Linda. Kakola zo Linda wapi? Ah! Bine likaka opesi mobali posa lingwa balwa cha onanda. Ne ba danseuse ya Robino. Baza suinte, baza salite makasi. O tali dansezi, o koko siporte ata 3 fois. Mukolo tozo bina na clip wana. Aluwa ba dansezi o yaba group o ya nini ya dance, ya group de dance. Bazo propose ba dansezi wana na misu na nga ba kote orkeste ba bite. To kota na orkeste o yote. Robino ze mpoli. A manquera bate puis bango na ba orchestre na bango lelo na kopesa ba jeune conseil soko za na posa zone ngoke no sala test na orchestre moko songolo pagala ko kende pa ko kende pa Robino te. Ah, ba ka valeur ba toute na mon esika ba misise ba sala ba misise ba zo sala test pa fa ko gange la ba tuloko ba na mikie ba zo sala test pa Robino ko gange la ba tuloko la ba na mikie minute ya kotanga ba danseuse ba beninga mupandi ba bidadi. Tale la biso li kamboyo. Biso banato ya orchestre oyo. Rumbe zalagate. Ah! Rumbe zalagate. Soki to mati na podium, danse li kola danse. Moko ya yebi singa yo babenga soki mushinga. Danse ne mushinga bi papa ne na zaboye. Na zo bina na pampers matile zo tangangai. Mumunene o libumundunda ya foute la ganda ku ya $80 en a des bonhommes. Ah, pour matisa ekuna te na ma campagne Robino nazana mituka oyo ata musicien na moko ta kozana mutuka wana. Ah, yo moko yaka na range ya ko louer awa po prouver bi na file to suka wapi range ngwe mona na kalisuste pona nini bilanda lande ko suke lo mabe ofinga inosi bi ofinga inosi bi lolo inosi bi a prouver yo. Ah, eki fwenene. Sala sauce. Tala sala sauce nenge kei. Tala sauce nenge kanyuma solo. Maboko milai. Maboko milai. C'est-à-dire biso to fula ne batwa bongo. Ai!
Bana poto, bana ya Paris, bana ya mokil mobimba. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga. Nouvelle formule. Oh yeye li sous na makambu ya sika. C'est-à-dire que awa, ba fandi sa akei na niveau ya deux fois T. Surtout que bazali na ba service ya elengi. Awa soro koti. Bazali na plus de 80 places assises. Mais kote ya bilubu, enga ye. Awa ba vandi sa spécialité ya bilubu nyonso. Eza l'Africain. To européen. Kasi. Pona ba congolais. Fanda na onyepo awa. Okoliepo kukata mousapi. Yom ton gosa sa fête anniversaire. Baptême, mariage, conférence, to réunion mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo. Ba fandi sa masolo tu. Joli kitoko. Na service ya qualité. Pona bilubu elamba maka awa. Yom ton lingo sala emporte. Ndengo sali commande. Kaka sikoyo sikoyo. Balambe liyo. Mbalamoro mbalamoko. Pe oziango za mubimba. Restaurant chez Djonga. Ezo fongoma tous les jours. Du lundi au dimanche. 7 jours sur 7. A partir ya 8h ngingo. Oza mubimba. Oyo adresse na yango. Ezo amina 4e rue. François. Vilon. 94 230 Cachan. Pona bato. Oyo wengbo sala. Commande. To réservation. Oko yoko benga na numéro ya téléphone. Oyo. Malolo. Oui, frère, Babi Djonga. Futur, hein? Nous te reçois la 50 boîtes. La Katakine, c'est Djonga Masker. Restaurant chez Djonga. Yangonde Fandi Sibi Lubutu. Awa, nakati ya Paris, pena mokil mobimba. Eokan. Yoka Quadra. C'est moi, Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru. Je sais que vous me croyez. Oiza 12D. Oiza 13. Neo Tam Tam Nde. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Boss Yamoka. Jacques Pemba. Ah oui! Kotonga na facilité na République démocratique du Congo. Oui, c'est possible. Grâce à Congo Global Construction. Oh, yezali agence expert na magambo tali construction. Ma kambuo, o tindela ki mo na tata mo simbongo. Aliaki, o kuze mo ki mo na mbongo construction. Et si li et si la, grâce à Congo Global Construction. Oyo, aye na ba solution pour nous faciliter na bino nyoso. Ma kambo tali construction et salima na facilité nyoso. Ba tienne à disposition na bino nyoso ya construction veut dire oza na terrain olingi basale la yo plan ya ndaku contacter bango oh construction sokyo kotonga malembe malembe veut dire par étape obandi na fondation osilisi évaluer obeti élévation évaluer o matiti na makambotali batol si mana yango o entame makambotali finition bango bazali expert nango ba sala kabongo conception ya ba plan étude ya terrain étude topographique bazali pe ko sala expertise na contre expertise bazali ko sala projet devis
plan P. Bazali pe ko finance. Ozali na terrain na yo. Ozo luka ba partenaire pour ba finance. Bazali la ba partenaire s'il vous plaît. Bazala ka plomberie, électricité, topographie, plan d'assainissement et ba ville, plan d'aménagement, plan urbanistique. Ezali ko betama dada. Okoki ko zala na Congo Brazzaville. Oza na Mikilia Poto. Na Angola. Na Afrique Nyoso. Contactez Congo Global Construction. Ezoami na Kinshasa, na Avenue de la Nation numéro 11, na Kinshasa Gombe, na sima ya galerie présidentielle, Oza Mobimba. Ekeyo! Rangil, l'expérience de la vie. Restaurant Boutalombi na Château Rouge. Bada Kikambala, Chris Makema. François Zeloufalo, Ozanze Tamila. Alegria ya makaya Nelly Monduka Junior Ero Mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre émission. PC La Plus Plus, toujours présentée par Mathieu Bonchet 001, Mathieu Bonchet Charles de la jeunesse congolaise, Mathieu Bonchet Fassa, le pasteur Lité Akanda, frappe n'allez, frappe n'a retour, Moutakala Nankolo, Goldberg à YouTube. Émission Moro Batwe Bele, donc votre émission PC La Plus Plus, le seul émission RTNC na Bangou na YouTube na Minute Choyo, rien à dire. Merci beaucoup à tout le monde. On va parler par rapport à tout sauf rien parce que l'été à Kanda, à Siliki na Nenga Rosaranate na Ebite, Yazo Silika, trop mais à Lelo, trop c'est trop. On va parler avec lui, Mabanga na Rouboaga na Page Rose, parce que l'émission est comme une street tire moussous, au Ligno Yebana, Baye Bayo. Contactez page publicitaire, je suis avec le pasteur Lité Akanda. Et que ça là, vraiment bien, bien. Merci à Tracy Mbelenga Pro, parce qu'on est déjà en direct sur Lengia Congo. Merci à moi-même, Mathieu Bonché, pasteur Lité Akanda. Merci à ma partenaire, tout. Oh, on va vous soutenir, Bissot. Et Bissot, au fin, à rater Mathieu Bonché, sans polémique, sans parti pris. Je suis là pour tous les artistes et musiciens congolais. Pasteur Lité Akanda, mbote na yo. Mbote, Mathieu Bonché. Mbote na ba Congolais nyonso o baza partout na mokili mobimba o bazali ko tala émission na yo pese la plus plus ba pese yo confiance ba pese yo chance lo lenye nga moko na zala ki mutu ali bosu ya ko pesa yo chance na émission te na lobi ete Mathieu Bonché tika ete to pesa yo chance elongo na nzambe po ete musala na yo kende liboso ah elongo na nzambe po ete musala na yo kende liboso Bande konyonso balandi bino bopesa nga confiance bolobi ete un contre tous mutakala na nkolo pasteur Lité Akanda naza na domaine mokote nga naza na ba domaine nyonso ya république ya Congo ah soko moni nga na lobela ka domaine wana te sekeza bien makamuni soke nde kitoko kasi na lobela ka ba domaine nyonso ya Congo place ezo kene mabe pour na ko défendre peuple congolais. Ceux qui na yoki na compagnie moko baza na 10 mois impayé na lobeli bango. Ah! Ceux qui na yoki na compagnie moko baza na 10 mois impayé na lobeli bango. Ceux qui na yoki makambo zo tambola bienté na parlement na yeli bango. Ceux qui na yoki makambo zo tambola bienté. Ozolanda ce qui na moni album yezo lobe ezo sala sixi le kole ya Koffi Olomide légende na lobeli yango ah ce qui na moni dynastique et ningisi mokile ezo sala impact na lobeli yango ozo katé mikolo batunyo so e ki fuenienye ah sala sauce na mutu na pesi makambu ah na mutu na pesi makambu sala sauce sala sauce tala zela na nasi sambote ya Mathieu Bonché na sili sambote page publicitaire poto kota kitoko. C'est-à-dire je suis un contre tous. Un contre tous wana nga na lobagezaka apo na ba musiciens congolais.
Eza pona Congo mobima na makambo ezo marché te. Ah! Ngana koko bunana famille politique ngamoko ndengo moninga yawa. Ah! Ngana koko bunana famille politique ngamoko. Ngai ndengo moninga bena bundaka na toutes les religions ya Congo. Soki gafé. Nazolo ba bien soki gafé. Na bunana tous les pasteurs à Congo. Na bunana tous les prophètes ya Congo. C'est-à-dire je suis un contre tous na ba domaine nyonso. Oh libala na yo ezo simbate mobala zo beta zo boma yo bengangai. Ah! Oh libala c'est-à-dire ngana za un contre tous ya ba domaine nyonso. Golbert à YouTube un contre tous frappe na le frappe na retour. Tata na ngai likolo apambola bino. Na ebisa ki bino makambo ese bandi. Page publicitaire. Toleka toleka. Yamboué te na kota rapide na makambo. Tokei, tokei. Na pesa na nou page publicitaire. To bandi na héritier Mvouama. Héritier Mvouama, tata pambola yo. To bele la na bouzo bate. To bele la ne Mvouama ya solo. O makambo ba Mvouama we kangela biso ba porte. Bozo bwaka moutou millionnaire na nou boli ata $1,000 te. Merci na héritier Mvouama. Tata toloba ki to structure nyonso. Soko za Mvouama to moni nde to bengi yo Mvouama. Oza millionnaire te molingi ba bwako millionnaire. E bandi boni. Millionnaire eza ya Willy Moucheni. Moucheni. Kode mboka plus de ça 43. Ya Willy Moucheni tata pambola yo. Toye e pa yunishi Banze la fleur du jour femme intelligente et santé. Yunishi Banze tata pambola yo bandeko toza na boutique Yunishi Banze kune sote kabilo kwa kolia toza na maison d'habillement boutique maison d'habillement et pa Yunishi Banze et tozali na système moko na kati ya boutique ya Yunishi Banze soko koti nyonso kozala na ngo posa okozwa oza na poso sala ba transfert routine de la bande kona yo na ria na MoneyGram na Wester ezi sika ya kobunga te na kati ya bela na kati ya Belgique na Aloste soko komi na kati ya Belgique na Aloste komi tungisa mate tuna boutique Banze full service et pa Yunishi Banze za wapi bakolaksa facilement publicité tosaka na te pa publicité. Merci na agence de voyage agence business Eric Travel. Travel tata pambola yo. Bandeko tozolo ba bien. Na makamba ba agence na makamba ba voyage ba to ebele bazo lela pe bazo sima mitu. Bazo yiba bango mingi. Yiba batu ba mbongo. Bazo yiba batu ba mbongo faut faire très attention. Na kati ya ko yiba mbongo wana bande konanga okolela pe ko sima mutu. Agence ya sir o na lobi boye mboka nyonso oyo ningo kende contacter Eric Business Eric Travel asape na Eric Travel production bandeko ngana chaki Eric Dutz na minute oyo ba visa esopani na passeport na ngai okozwa ta idete na lela visa na kenda ko luka ba visa na mangenyenge kenda ko luka ba visa na Luzizi la ade Sheriki Mwamba lobi visa za makamba Luzizi la te visa eza na bakolo nango merci Eric Mwamba Eric Travel publicité ya sike koti tezela nanu avant otozana awa tozana eme ponda dollar boss tata pambola eme ponda dollar boss apambola blonde massa la parisienne la parisienne blonde massa la parisienne tata pambola yo blonde massa la parisienne a koti na kati ya page publicitaire Mercedes Zema na kati ya Lubumbashi si makote mokota kote la patrona la patrona Mercedes Zema yende mutu asimbeli biso initiative plus na Lubumbashi merci na Mercedes Zema tata pambola yo RJ Kaniera. Kaniera, artiste. Artiste. RJ Kaniera. Lubumbashi. Oazo sepeli saba congolais. Nyoso. Merci na musicien RJ Kaniera. RJ. Oloba ki rotine langa ba programme ya banzembo asika. Po to lancer déjà na publicité. Album ozo beta banzembo asika. Ba titre. Tinde la biso to lobela yango eko sala bien. Merci na légende du Koffi Olomide tata pambola yo. Bande kotozo loba boye. Batu babengi ngayi par-ci par-là, lité ya kanda.
tozo mona demandi moko ya Facebook. Maman Olive azo tinde la batu demandi moko ya Facebook. Na sima demandi wana komiko senga batu bambongo. Ngai lokwa naza mwana maman Olive na nina yebi saba kongole boye. Soki omoni mutu atinde liyo demandi da mi na Facebook. Ngatenke mwana maman Olive na yebi soki aza muyi. Muyibi! Ba miyibi ba kote liko mwa mama na Facebook. Ya mama Olive. Ya mama Olive. Mama di mama. La mama ni mama. Femme responsable. Femme responsable. Lelo soki nga na za o nga na zali. Mituka, mapangu, grâce à mama. Olive. Lembe. Kabila. Me kote angayi. Na kote ayote. Kote angayi. Kote ayote. Na kote ayote. Na kote ayote. Yebi nga pona kota kuna. Pasi na moni. Ah? Yebi pona na kota kuna pasi na moni. Bande kobaso lela. Awa vanda boye. O, namoni, mama Olive lembe Kabila. Atine linga demanda mi, tozo solo la. Mama lakinga mbongo. Mama lakinga boye. Siko, mama tengwa lakaka mutu mbongo. Ya senga kalisu teba tinde la ye. Mbongo. Yo muna mama Olive alaki mutu mbongo. Abanda lisu kwa ebisa ye. Tinda lisu mbongo. Afato tinde la yo. Mbongo. Mama alakaka bongo te. Bande koba kongole bo fongola misu. Bo fongola matoyi. Ngai mwana mama Olive lembe Kabila. Na ebi sibino boye. Mama zana Facebook ite. Yako tinde la gabatuba demandi da mi. Mama zana page. Oyo. Société ya initiative plus ejeraka. Pona ba publication ya mama. Soko zana posa mama. Ozana ba problemi. Maladi. Souffrance. Kontakte nga mwana na ye. Na ebi sa yo. Lo lenge nini wakuta na mama. Mathieu Bonché. Voilà, merci beaucoup. Toujours pour ta dernière émission, mais Tokoti ça. Pablo Kini, les jeunes déclarants. Pablo Kini, les jeunes déclarants. Pipi de Lyon. Sénateur Yann Zambé, merci à vous. Merci à Yuyu Kabouikou depuis Paris. Merci à Bienvenue Vangasele. Yao Dilo Mampouya. Et na Bossani TV Nanga de Gaulle Mata. Malena de Londres, les champions. Bande Rognon Sovalingaka, Mathieu Bonché. On est là pour bien travailler. Lité Yakanda. Nathalie n'a pas réseaux sociaux, n'a pas télévision minene, Nathalie artiste n'a pas Robino Mundibu, a lobi au raté bon mengo, au koufi m'pia kapon en politesse, et puis a longo la yonne na clip, yomoro mi longwa, te, na nyon so a lobi, yé sori moutazon manke grand frère na ye, aya kapeme ni na ye, te, pe a boa kisaka. Oh le banin! Banga kama kambo ngana bangi na ngai makambo. Nazaka munoko ngai. Ah? Nazaka munoko salite. Eloko wana. Ah? Nazaka munoko fulu. Omoni fulu. Batu ebele soki bazole kapemeni ya fulu bakanga kazole bakangi munoko. Ngai yoyo. Naza fulu. Ndeko na ngai. Angozolo babiloko na télévision, faut bien contrôler langage oyeba. Batu ebele. Bayebi ete liteya azana poema mutu. Ah! Batu ebele bayebi ete liteya azana poema mutu. Mais makambo yaka koloba na télévision, même ba combattant ba pierre nga raison. Ah! Même ba combattant ba pierre nga raison. Balobi ete moni liteya kanda oyo. Omoni biso ba oyo, Mathieu Bonché. Bomona anganga mwana gingasani mwana masina sifoko pembe na cimetière. Ah! Tongo mokwe kotana au ngana komi chef de l'état bokamwe. Eloko wana. Ah! Tongo moko ngana kokoma chef de l'état au tongo moko bokamwe. Mathieu Bonché. Nako bunda. Ngayo somona. Na bunda na elilingi. Ah! Na bunda na elilingi. Nazana kisi moko extraordinaire. Soki na pesio mu Kongo okosila mabe. Ah! Na pesa ba wario mu Kongo. Omona na stadi nenge batu bakufa. Ah! Na pesa Robino Mundibu mu Kongo. Omoni nenge lelo yobe ebetite. Loko la esprit na ngai makanisi na ngana pesa ngo Jésus de Niance. Ah! Le padre. Ah! Fere Gola. Ah! Motwa Yambo. Ah! Bino moko boyokata ba yini nanga balukaka nini nenge sali sikse prison. Oyoki prison nenge sali sikse. C'est-à-dire ngana pesa ka mutu
esprit pambate. Bagoloa, félicitations. Merci pour le soutien à Bagoloa, na monyango na miso. Bagoloa, Didier Chombo, petit Jésus, tata Pambola. Petit Jésus, à Pambola, César Pasioti, yango iloboko ya Nzambe. Mokonzi a chèque na Congo, tata Pambola yo. Mathieu Bonche, na zolo babilo komo keza très capital. Tokeyi, Nadine Lodi, antibala lingaraboye. Trouble moko ekoti na minute on a mboka. On a kopa pole la mopenza batu. Bébé soutou n'église. Un contre tous. Moutakala nan kolo. Frappe na le frappe na retour. Nako bete batolo lengwana na papolo na nyati yo. Nako esi yo. Okota topital. E bale kawuki. Bambi siya minene babimi. Vima na soko vima na. Pasuka soko pasuka. Ogo sale lo kote. Na mondi ya media. Na monde ya television. Na za mukolo wa pakistane Robino Mundibu. Ah! Na bandi TV na Congo. Na 2004 na antenne A. A l'époque yole ka na antenne A yo za nani. Kende kotu na garçon oya munene oyo soka fay na kiti kiti buka na kakomu nani oya antenne A o journaliste o nani. Joka? Joka ka benyele. Ah! Joka ka benyele. Fobo tche la e 3 kiti pour vanda e buka na te. Joka ka benyele emission na esaki komboni. Station 1. Station 1. Dimanche okokuta ba jeune garçon ba jeune talent ba yi wana na porte ba so benga na bango lokwa ba miyibi me kote la parmi bana wana ya salité ya ba musicien wana ba jeune talent de Robino Mundibu pasaki na kati wana ah me biso na 2004 na antenne aboke no tuna pasteur de la foi banga kanga po ebi puissance nanga na mboko yo ah na sa mwana pasteur de la foi me pasteur de la foi ebi maison ni nyonga na sale laka et la ebi maison ni nyonga na sale laka Nana sale la maison a pas pambaté ba ventirité. Naza na ba maison ya makasi. On ne lo soto bito simba mutu na mboko yo. A telemi pa ke ima kambo esili. Ah! Tuna ba Cheri Landu. Tuna ba David Nsala. Tuna ba Pole Mukendi. Ba koyebi sa yo. Lite ya kanda ba ni TV. Papa, na banda TV na 2004. Ba Robino ata solote. Tozo e bate Robino ako bota matu ako bota mate. Yango mona kangata uneka koloba makamba ba musicien. Nazalaga Claire, nazalaga Polele Po. Navona na ba musicien nenge na antenne A. Na kongwe salaki soki oza artiste. Ba yambi yo tunate ba mami lela. Ako ebi sayo. Kelite ya kana na monde ya televizyo aza nani. Papa, bando ye TV nano sali ata 5 ate. Pakistanais Robino Mundibu. Ah! Nani osalata 50. Mon frère, na banda ko mata avion. Avion o yo lelo boso tout la tolo. O koti na avion ba filmé. O koti na classe ba benga ngoni ni. Première classe ba filmé. O filmé mutuka. O filmé ndaku. Na banda via bandaku liboso na bino. Na banda via mituka liboso na bino. Tala tuna. Patrie de Panama boyimbo papa na China. États-Unis. Na te na France. Tuna Patrie de Panama boyimbo papa na China. Robino Mundibu nana bani sixete. Biso to tambola na ba Jaguar na ba 2005-2006. Ah! Na so tambola na Jaguar ya ngamoko. E frakata eye. Tangu e frakata eye. Jiba laleli Jaguar. Tangu wera enani jibe. Kofi alaleli Jaguar e frakata eye. Jibe alaleli Jibe nandembo Janeti Bombole ye pasuye na Jaguar. Deja 2005-2006 natambola na Jaguar natambola na Grand Cherokee. C'est-à-dire biloko ngana okuta papa Robino Mundibu lelo na somo na bonka ba mayanja mikie. Ah! Somo na bonka ba mayanja mikie. Na Congo, na kongi ko leka pe Robino na ba travailleur. Ah! Je suis mon Congo. Je suis mon Mbata. Keba na ba Congo koko kuta zolia li kayabu batumba na safuna kwanga mukie mais ba organisation ba activité oya me makana mupanzi yo yebite. Je suis numéro 1 na Tiangu. Porte-parole ya initiative plus c'est pas maman Olive Lembe Kabila. Ah! Est-ce que Robino Mundibu sana pema ko bongisa ngai? Ngesi na bonga ngana za fils adopté na famille ya Kabila. Ah! Robino koko bongisa ngai te
Naza fils est adopté na famille en bongo. Robin a koko bong sangai te. Robin a loba na tefe ge yako bong sangai. Talent. Ah, Zela Mathieu Bonché. Zela naza na biloko. Robino. Naya e pa na yo. Soki na zwa mbongo yebele. Eza $40. Ah! Tokeyi Mathieu Bonché. Ah! Robino. Naye pa na yo. Soki na zwa mbongo yebele. Botu na ba journaliste nyo su ya YouTube ya television. Journaliste nini oya toucha $200 e pa Robino Mundibu. Ah! Papa, biloko zwa koloba na lolendo na kosuki sa yo. Nga na za munoko fulu. Na za munoko salite munoko na nge lumbaka solo. Robino azo benga nga en grand. Papa, bokangi nga passeport. Ngana ke no singa fali pardon pour na visa Angola. Ah! Quel visa? Lelo nana ba Turki na passeport nga nana ba Dubai. Angola ninyo nga na nyeki ya nga memangai. Angola o ye moko misisi ake na avion. Ba travailleur na ye ba misisi na ye ba ke na bis. E pi bis angone ni mituka ba nzete ba mati likolo. Soge bete ki tono ba kufa ki. Ah! Ye moko patron. Pourquoi ba musicien congolais basa mitema mabebwe? Bo komi na système, bo zoli ba musicien visa Angola, olebino nyo so bo mata na avion, ba musicien ba ke na mituko emema ba koni, ba sangisi bango na ba varier, na ba saki, ale yo patron okia na avion, ba yambi okuna loko sali makama malamu. O sali makama mabe, po tonu ekoko betama. Ba musicien na ba kufi. Ozong sani na ba famille na bango. Robino, kobongisa ngai te. Pardon. Bongisa libota na yo. Eloko wana. Ah! Robino. Bongisa ba danseuse na yo. Ngana ya na orchestre na yo. Ba danseuse baza na santa malonga te. Ah! Ba danseuse no baza salité. A l'époque biso tozo ke ne ba répétition ya jibe. Tozo ke ne ba répétition ya wera. Yaya. Oteli linda. Kakola zwa linda wapi. Ah! Bine likaka opesi mobali posa lingwa balwa chona ndako. Me ba dansezi ya Robino. Baza suente, baza salite makasi. Oteli dansezi. Okoko siporti ata 3 fois. Mukolo tozo bine na klipi wana. Aluwa ba dansezi o ya ba grupu o ya nini ya dance. Ya grupu de dance. Bazo propose ba dansezi wana na misu na ngaba kota orkeste babite. To kota na orkeste o yote. Robino zempoli. A mankaka ba te pi bango na ba orchestre na bango lelo na ko pesa ba jeune conseil soko za na posa nzo ningo ke no sala test na orchestre moko songolo pagala ko ke ne pas falite ko ke ne pas Robino te. Ah! E ba ka valeur ba tout te na mona sika ba misise ba osala ba misise ba zo sala test pas fali ko gange la ba tuloko ba na mikie ba zo sala test pas Robino ko gange la ba tuloko la ba na mikie minute ya ko tanga ba danseuse ba beninga mupandi ba bidadi. Tale la biso li kamboyo. Biso banato ya orkeste oyo. Rumbe zalagate. Ah! Rumbe zalagate. Soki do mati na podium, dansi likolo a dansi. Moko ya yebi singa yo babenga soki mushinga. Danses ne mushinga bi papa ne nazaboye. Nazobina na pampex matile zo tangangai. Ah! Nazobina na pampex. Na oya kushu ya bana miki babenga ngoni. Pampex. Te! Te nini yo? Ah, et loko bana bazola tabo e ba chasser to somanga na ba boutique yawa. Pampers. Imoraide zo tungisa ba danseuse wana okoswa ta idete. Garçon ya libumu munene o libumu ndunda. Ya foute la gandaku ya $80 ana de bonhomme. Ah, koko matisa e kuna te na ma campagne. Robino, nazana mituka oyo ata musicien no moko ta kozana mutuka wana. Ah! Yo moko yaka na ranch ya ko louer awa po prouver bina file. Tosuka wapi? Ranch anwe mona na kali suste. Mm. Pona nini bilanda lande ko suke lo mabe. Nazana po sa bongisa ngaite. Azana ba musicien salité makasi aba na nongo bongo. Omoni makamo na oloba. Ko bana na guitariste, bassiste, soliste, batu nyonso na ye bazo sepela makasi. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela ki trop. Oh, esika ya bino moko ezali te boye bake Djonga zuli bino solution. Azu esika ya yemoko akofandi sa idéologie. Esika oyo ba Congolais tout ba kobanda ko yakokutana na ndenge ya defoati. Chez Djonga de. Chez Djonga de. Awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba
lokola ntaba ya kitoko pe lengi soso ya kotumba ngulu ya kotumba poisson ya kotumba esengali koyebake chez Jonga de bafongola ka ko banda mokolo ya mardi ti dimanche awande sika ambiance ezali kolala adresse ezaka kase moko chez Jonga de weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elala ka awa na ndenge ya deux fois te chaque vendredi boba na kozwa Suzuki Luzub 4x4 yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya sakanate oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi eko banda ko zalande CNN alligator na ba artiste mosusu ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakanate et puis chaque dimanche sombele suka bisanga ndebo ko zwa les grands chanteurs Emel alias de Mingongo yende muta ko ndeko palola awa boko sentir betoue baou différence yena Tele, mone, namiwa, ya nani? Che Jonga de. Malolo. Oui, frère. Babi Jonga. La Congolia. Futur. Hein? On te reçoit la 50 boîte. La Katakine, Che Jonga. Soko ningo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Jonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit non mon message c'est quoi qui s'en a chef ma mère m'a passé l'aine qui s'est parce que ma mère m'a pas trop son artiste La célèbre qui soit chimina de l'eau, la quatrième va au bout, je vais aller bien là. C'est bien. Chef, banana la banane, comme moi, si la célèbre est inanime, je suis là. On m'a dit beaucoup, Faka. Oyo, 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 mais je suis là, je suis là, oh, le coup, la question est d'accord. Papa, on y a évité qu'un laboratoire, mais un médecin, et c'est une mission solution, où t'es qu'à là? Solution? Ignorant, zéro là, ça y est. On m'a dit, oh yo, similariste suppositoire, oh yo, similariste comprimé, on a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit, désostérile, oh yo, et ça pour la faiblesse sexuelle, et pour la fragilité pour la basse, et qu'on aide ma casse. Mais Borex, sauf que ce traitement n'y a tout, il y a hémorroïde, mais si quoi, on ne peut pas couler en haut. On a un zoom d'abus sur ma papa. Ce qui est ligne, on mesure ma centimètre non avant de ne pas couler. Pour me connaître, ça, on mesure les sous-sous, on commence avec box, toujours champion. On comprend? Par question de ce qui est sûr, on consomme si comme on soutient la Congo, caca dans le laboratoire, mais à missile. Et puis, et salami la banzete à Congo. Banzete caca à Congo. Banzete mon sous-sous. Y'a Congo ndé. Maman n'a pas aussi. Tu n'es pas trop aussi. Mais, où est-ce que tu es? Tu es là, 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 docteur Pichu Tondé, tu es là, tu es là, tu es là, tu es là, docteur Pichu Tondé. Dans la pharmacie, il y a formation. Dans une formation, dans l'université à Kinshasa, la faculté à pharmacie. Et puis, dans le master, na niveau, il y a l'université Marie Ngwabi, puis, na niveau, il y a Canada, na transformation des agro-ressources, et puis, préparation de la cosmétique, thérapeutique, naturelle. Dans le livre, dans le laboratoire CRMTA, ou, et le laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti de la nzete na biso ya Congo. Qui est nyonso au bozomona à la CRMTA et subir essai toxicologique et puis essai clinique. Et ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi étude Et puis, qui si on est dans la CRMTA, ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont une autorisation d'ouverture, ils ont une autorisation, il y a mis sur le marché, au niveau, il y a Mboka, et puis les bandes, il y a Mboka. Qui si on est toujours produit dans la CRMTA, et puis on peut demander à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça, la mort, et puis ils ont la tradie thérapeute, la naturo thérapeute. Oh, yeah, it's so.
Le bito bon sur les salles si faites au tiers colis les lots partout dans le monde l'objet en bas vie au tiers les lots à Paris l'objet à qui ne va suivre au tiers à Paris mon état d'une au tiers le babi et ma meilleure hein les salles si faites y'a yémé et ma meilleure au tiers colis les lots l'objet dans vie au yéba Valéria et ma meilleure si y'a on a une revue de loin tiens de l'angana les salles si faites au tiers les lots l'objet dans vie aïona. Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso bobangati so monika agence fret ou eza ya fondation de salisi ya et ma mère tabiloko lelo lobi ozui ah et ma mère quel miracle quel miskit tala conscient photo pesio biso na so puna fret na biso touke na marcade na Statorus et ma mère fondation de salisi fret touke tout tien. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils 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 ont été en train de se tant que vous avez une fondation pour que vous avez une fondation depuis que là. Si vous avez un immeuble, vous avez une fondation. Vous avez une fondation Fret. Vous avez une fondation pour que vous avez une fondation. Vous avez une fondation pour que vous avez une fondation. Vous avez une fondation pour que vous avez une fondation. Vous avez une fondation pour que vous avez une fondation. Vous avez une fondation. O tchè lè lò, o jù lò bi. Nga la komanda ki net nga lò bi. Lè lò, na jwi, yango na lati. A wi, toza mousikate. Na fras, eh? Na fras na ri markate. Bana chateau rouge, wè mi akam na zo lò bi la. Bana chateau rouge, wè mi akam na zo lò bi la. Bisho, e ratakate. Frete bi lò, kolomi tout kalonde ngozi. Bazo sepe la makasi. Papa, batu ambongo nyosu yo koutana bango na Congo oyo. Ngape na kutana na bango yo sana po ya kobongisa ngai te po na banda ko matavio liboso na yo na banda fi ya succès liboso na yo ba avion nga na mati premier avion nga na matango na 2015 na zoke span na tina na panza sko ba photo ah? Premier avion nga yi na matango na 2011 na zoke span ko sana nga ma sécurité robino mundibu nga ko bongisa ngai te bongisa ba danseuses na yo bongisa ba danseuses na yo un grand. Omoni lelo, yo benganga un grand. Yo benganga un grand. Yo ni maka ke un jour mwana obino bolobaga soit disa ino sibia mangaka fali. Lelo abenyo na copité. Ah! Lelo abenyo na copité et pesio vertige o ekolo babilo bela na télévision banana bana miziki nanu misisie mon côté ya mboka o ke ça soit za grand. Nana benisa nga cop. O manquer déjà fali respect. Ah! O manquer déjà fali respect. O manquer respect. Papa, yo zolo bana télévision nga na so manke grand frère na yo oyo zo benga grand frère nga za lek na ngai ah oyo zo benga grand frère nga za lek na ngai vous blaguez avec les gens eh papa yo ni ngosa kana ngo yebi ngai oh papa batala yo manka faire combien de fois Robino Mundibu o manka faire combien de fois tika balolendo papa tika balolendo o finga innocent le loi innocent pe si o cop. Ozo mona, muto yoko kon dimate kako sa yiso, ah nzambe, lelo na pesi shomi na ngwene raison. Ah! Lelo na pesi shomi raison. Yango te muna kenaka na orkeste na yeba bete linga badansi nyosu na sengi bo chano nzembu ya chana nuboye, abo yiko bete ango. Bolo ngolango na orkeste, shomi, shomi, tiyo bongakate na orkeste wana, pakistane Robino Mundibu waza mutema mabea. Ah! Shomi, tiyo bongakate na orkeste wana waza mutema mabea. Papa, na raté ma kamwebele. Te yebi sangai. Mboka nini ya grave so mema ba mizise na yo. Goma kutu ya pasi. Oh, papa. Goma boke trua. Ah, boni bweko. Ngape na sana orkeste. Na go fe voyage, jiste pe orkeste na nga omona. Oh. Ah!
Nagoyebi sa innocent bengo li soute na cop. Ah! Nagoyebi sa innocent na mama rebo. Soki cop yebo benga li susu jeune garçon ote ya malobe bele bele. Vous blaguez avec les gens. Nagoyebi sa sko bana tirki. Landry Bola cargo. Nakata tirki. Nakata tirki. Yamata Bola. Bienvenue sur les Tata Pambola yo boutique ici na Mwana Banda le Tata Pambola yo Valimbala cargo Tata Pambola yo Michaud Darman Nzoko boîte de nuit plus 243 de Istanbul Tata Pambola yo Brenda Luana fille de chance Tata Pambola yo de Istanbul Tata Pambola yo Nabosanite Judith Mavungu Mavungu Judith Judith Mavungu Vungule merci na HPR de Mwana Laka Tata Pambola yo. Merci na Edgar Business Class Tata Pambola yo, le patron extraordinaire Hossein Saidi. Hossein Saidi. Hossein Saidi Tata Pambola yo, yé pazo zelanga iba na Turquie baza mobilisé le 13 oyo. Na lobi bien le 13 janvier na 8h na enterrir des gens na kati ya Turquie. Tata Pambola bino. C'est loi le baki oyé toyé. Oyé toyé. Soko ye, okute na pena kakato na yo. Papa. Yo bongi sangai. Yo keko sombe la bana batu bepafu bacheba montera na Kinshasa. Ah! Yo keko sombe la bana batu bepafu bacheba montera bacheba ni na Kinshasa. Na ebi mutu ateke la bango mituka anasa mwana lembat. Ah! Na ebi mutu ateke la bango bepafu wana e mwana matete. Na ebi ye, mutu ateke la bango bepafu bana matete. Osa la biloko na soni papa. Boni boyeko. Oh! Vous blaka avec les gens. Mathieu Bonche, nga basaka na nga ite. Nga soko ena loyengo okuta na pena degra loyenge. Bilobela télévision, télévision na oyo zo vanda lelo zo loba. Biso ba to sali chaîne na télévision wana. Lelo bo komi ko yabo vandi bo lobi. Oh papa. Po yeba nga ndambu Tala Mathieu Bonche. Nga na muta osaka ne late. Ozo comprendre? Musicien nini? Yaza na musicien? Oh ya ya. Biso tuta yake o ke répertoire JB. Ozo zongo subi nzela nzela. Loko, ah! Oh, yaya, oteli musicien nga sobina, pesa mo Congo, tanda biloko, pele, yalo pele, pele yalo pele. Tel orchestre inosbi, tel orchestre inosbi, classe, propre, très kitoko. Ofinga inosbi, ofinga inosbi, lolo inosbi a privé yo. Ah, eki mfwenenye, eki mfwenene, sala sose. Tala sala sauce nenge kei. Tala sala sauce nenge kanyuma solo. Maboko milai. Maboko milai. C'est-à-dire biso to fula ne batwa bongo. Ple craquer kuna la goma. Za awa papa. Ye pakistanais. Na orchestre na ye. Na ba wangila. Basala sixe na Congo ngana zali. Toko yeba nangana bangona na pesa ka batukisa ba musicien. Voilà, merci beaucoup. Parcialité à Kandon est presque à la fin. Merci à Big Manager, à Didier Lota. Bah, merci Ebele. Merci beaucoup à Guy Bokopolo. Merci à Ben Ngombo, le japonais. Merci beaucoup à Nixon Boutique. Bon séjour à Paris. Et Nabo Sanité, bah, Master Toubalinga, Mathieu Bonche, Igeti Bakika, Nadine Ilodi, Antibal, Maman la Julia, Arsène Toya, les jeunes millionnaires. Bambo Tebele. Merci à Fondation Mouchi, Trésor Mouchi. Bambo Tebele. Azozo ba menen sima kasi mikolo Fondation Mouchi. Kasi kasere ka poison et na bo sanité. Fondation Eric Mwamba. Eric Mwamba. Fondation. Bambo Tebele yao dilo mampuya donc. Kodema Tata Pambola yo. Gloire dia kesie. Tata Pambola biska bizwa miyo ensemble avec Kokodema Tata Pambola bino. Pichu tonde le docteur. Pichu tonde le docteur Tata Pambola. Asise Moraï. Nyonso. Akangi Masolo. Docteur Guilain le bourgeois. Oh, papa. Tel est DJ Oyo. Na Congo awa na Kinshasa zakata na concerté. Ah! Tel est DJ Oyo. Oye bete kaba décalé Oyo. Tala. Oye sa première partie. Na goya na deuxième partie. Nebo go pakatambang. Voilà, merci beaucoup à Gianni Bamana de Bruxelles. Ya Odilon Mampouya, ya de Gaulle Mata. Et na bo sanité. Merci à Pablo Kini, le seul déclarant. Djuma Kebe, boss live depuis Lukapa, merci à vous. Mandela Weston, bon séjour à Paris, patron. Et merci à ma fan Toubalingara, Mathieu Bonché. Merci à Yuyu Kabouikou depuis Paris. Merci beaucoup à tout le monde. Donc, Dadi Yakuza, bientôt la Trozana à Paris. Merci à Bandeko Nyon Sobalingara, Mathieu Bonché.
On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Et na bosanité pour na kopé sa mbote. Naba Masatou, Balinga Rabiso, merci à Bonheur Louyeye, merci à DJ Gloire, DJ Lutonadio, depuis Paris, DJ Ken, on se retrouve la semaine prochaine. À la prochaine, bye, bye. Roi Bilamba, merci beaucoup, à la prochaine, bye.